Bonjour, bonsoir, babouné nyonso, ya Dulia Kambi TV officiel, ici Kiswa Bibino. Ah, juste, wana bonjour, nanda vraiment Dulia Kambi. La s'encourage, azo belina, azo singa vraiment, la bino pour s'abonner massivement à la chaîne na YouTube de la Kambi TV. Chaîne la bino, vraiment, vous a vraiment informé à temps réel, 100% news, parce que la Dulia Kambi TV, TV la radio, de TV la vie, vraiment, TV Zongede. Merci beaucoup na balandi bana ya Dulia Kambi TV na kusibino bonjour ou bonsoir na ngonga kitoko ono sobo kola so na kusibi susu merci na kolonza Zambe yende mobateli yende mobisi yende mopesi makasi na bavi na biso na babone nyonso ya Dati Television. Merci beaucoup lelo lisusu toye liboso na bino na grâce kama toujours ya privilège maman na so Dulia la sankoroise lo le kana ko pesa pense moko ya koleka na koleka toujours na itando ike bosu ya koleka na kopesa ba information ya ko bimisa ba element oyo to ke ne ko jwa par ci par là. Merci beaucoup lelo to sala ki toujours na na village kitine kitini biso ko mona ki to ke nei ko la ki sa to tika ki ba hectare na biso ya mama na biso ba ki par ci par là ba lexa ki biso ba peta ki biso ba terrain ba hectare ya côté quand même lelo lisusu kaka na mboka wana to ke to ki accompagner na papa na biso moko oyo akenda ki pe lisusu ko somba ba hectare hein ba hectare na ye mais et ça a quitté tout est écouté n'appelle les sous-sous yémo chef tout va naquina et tout seul qui est vérifié que mi canard presque ma kamutu vie par rapport ya ba etandi bazana yango bazaline na ba hectare ya côté ka ezali na pria bien ba na qui na hectare et yali na ba mapangu baza côté ka na boulevard hein na boulevard poto comme na village qui tine outi centre ville outi par ci par là boyibi kaka neto kenda ka yara denzela route oyo kaboyi biso esali boye esali na ndenge ya v na kokende oyo ke malupu oyo ke route bandundu soki to komi na route bandundu to komi na péage hein to komi na péage soki to komi na péage to legi péage to koma kana na bitan to komi na bitan to komi na bitan to komi mboka polo ale tout près to komi na village kitine na village kitine. Et avec ce qui tient, nous avons un hectare et nous avons un hectare. Nous avons un hectare. Nous avons un hectare. Nous avons un prince. Et nous avons un 2500. Et nous avons 2500. Nous avons une première direction, deuxième direction. Ma kadam, ma pang a libosoté, yami balé. Kuna et nous avons un 2000. Na 2000. 2000 à 10 cités. Demi à 10 cités. Kaka pembeni wantu ote kama pangu. Eza na blok moko ya 1 hectare. Eza wana ezo te kama pep. Soki yipo lobina ko somba yango, pona teka yango mapangu, benga biso toko solola. Benga biso toko pesa yoni moko ya responsable. Oyo ya hectare wa 1 hectare wana lobi, uye ko teka ngope mapangu. Na hectare anay sike zali, eza na ngote mushika te. Eza li, première direction, ou eza na prince, mapangu wa liboso. Deuxième, mapangu peda wa dimisu ba zume, ya wa moko moko etika li. Troisième, ezali ba mapangu wana le 4e direction de esika etani block wana ezali ya mapangu oya 1 hectare wana ipo kuteka mapangu e depend de kaka na yo benga tokoyeba na kosola na ba hectare musu ezali kaka ezali na musika te na prince banda okoti na banota na prince ti okoma kuna na moto okosala 4 minutes ou tout 5 minutes na moto na moto 3 ou 4 5 minutes ou dans na hectare na yo mutuka pe ekokota na mutuka so longo na catch na yo okota ti na hectare na sikezali o sala plus de 7 minutes à 8 minutes 7 minutes 7 7 7 ou 8 7 minutes à 8 minutes ti na hectare na sikezali ba en hectare ba te yango na $1000 na $1000 eza so ko temi na hectare o sala musika o mona prince na biso na dati to yaka liboso to vérifier
to sali makambu tu wana de to ye ya lokola papa na biso abeyo tanga kombo na ye ye pasali kaka mona Belgique o pe ayi ko somba ba hectare na yakangi 10 hectares na ye mais asumpi na mapango emisu su liboso e ya to lobo to fate binote soyi bokomona na emisu bokomona mutu mwa kina musika tu munyola linga amonga na te merci beaucoup e lokola mon vieux Roger Luma, mon vieux Fatih Beton, il n'y a pas de soumaka, il n'y a pas de contacté, il n'y a pas de contacté, il n'y a pas trop rapidement, il y a pas de soumaka. Bon sanité, mon papa, Bazembala, papa Bazembala, hectare, pembe ni pe a maï, ezali. Ou va le rappeler, pembe na maï, pe ezali. Ba hectare, pembe na maï, pe ezali. Merci beaucoup, Dieu Koleka, Motema, Hélène Atana, merci beaucoup. Bisona bino to le kana kolanda image oyo to bandaki na prince ndenge to kota ki to bimisu na prince bomona esika na biso ndenge zali merci beaucoup ku na balandi bana date television to ye lisusu balobi awa awa na komini ya Maluku précisément na Maluku ana kitingi na village kitingi bomona ki to kota ki betar to kota ki betar sikoyo a to zo na prince bomona prince yango wana na bendi prince prince yango wana na bendi balobi tout mon asko ba terrain balobi mesika ba tote ka sko mapango bozomona ba borne yangoyo bozomona c'est ça merci beaucoup bozomona tout ali o déjà première partie prince yangwana deuxième partie yangoyo hein ba première partie deuxième partie ba venir yango de ba kaboli ba tosi da ba jui balobi boya boya nzela eza kitoko merci beaucoup na balandi bana dati télévision na pesili susu mbote na mon vieux Roger Luma balobi la fachi balobi première parti au bomoni awa ou batte borne ou batte si la basui toto kende malé malé mais bektar pe ezali awa ce que dingo souma bektar na yo au tiango le cola au teka au tango et comment ma pang bazako teka bazako teka bazako teka awa batte 20 sur 20 na 2000 hein parce que na 2000 babi boya oyo ba pondu bomoni ke zaka muta somba ki pour l'instant até na ye déjà moi ba pondu mais liboso kuna déjà batou déjà ba bandi déjà kotonga merci beaucoup bozo mona déjà ba borne ici da bakati balobi ah on a dati toya ka ko vérifier na premièrement va toya ka ko vérifier mikanda hein balobi bozo mona pe awa déjà bande ko tout déjà o bakangi kangi déjà ya bango basi déjà bazu bozo mona ba borne o déjà ba borne yangoyo bozo mona awa malé mbeto kende awa toujours na dati merci beaucoup na pe si lisusu mbote pa ya Christian Koleka balobi l'œil du maître hein balobi du maître bonjour mona baba on est sous awa pe déjà pembeni awa liboso premier au moto a joui coin liboso a sous na ndenge a veni mais ma pango monsieur ezali nango bonjour mona awa tout na sima batu na bazuite bonjour mona sima awa batu na bazuite liboso pe kuna na ndenge ska bonjour papa o wana kuna bango pe ya bango yango wana baiko kanga ba photo ba eta ba borne na bango merci beaucoup bozo mona ba bi bokoto mabele awa balobi mabele ye oza pe na besoin osomba 1 hectare okata mapango ezaka na yo e depend de kana yo 1 hectare okata mapango na yo e depend na yo boya toza musika te prince yango wana mitu gezo le kawana bato yango bomona prince yango wana merci beaucoup na pesi lisusu mbote na mama Alice hein? Alice motema ya papa Edo na pesi mbote sikozali na bosani te movie Alain Pet na Hollande na pesi mbote sikozali merci beaucoup na bosani te le grand fondé balobi fondateur bana ya Congo da Totila balobi bana Congo da Totila presa zazem balobi le grand fondé na pesi mbote sikozali bozomona yango bozomona ba terrain yango bokoto awa toujours na dati télévision babi na dati balobi awa biso to vérifier mikanda hein vérifier mikanda tozama awa na commune toujours ya Maluku awa précisément ali o l'équipe péage o l'équipe bita et o l'équipe mboka polo bita ali quelque part wana village Kiting bozomona na prince bandeko déjà baida kotonga balobi boya bokoto awa na dati télévision balobi ba veni awa ezali ya 6 mètres ba veni ezali awa bozomona ndenge bakati ba veni kitoko na kitoko bozomona ba borne déjà bozomona oska borne banditi borne wana oza o ezali ya venir munene keti kuna merci beaucoup na bandeko otu bazolanda biso partout dans le monde bozomona
bozomona ba boroné déjà ba boroné ba ibokota bokoto ba venir minene za awa balubi oza pe na wana besoin ya bloc ya olingo za bloc mu ata 1 hectare pour kata mapango ezali bokoto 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 awa toujours na dati télévision ba bini par ailleurs na pesi susumbote na la patrona ba bidolo ya kambi la sankoise mama sociale ba bi bozomona habitou toujours bah ouvrier toujours il y a date de télévision bah lobby oh ici comment on enseigne bah ça n'aille bah il va offrir et il y a le coup la maille ils ont rapport à bino bah na poto bah il beaucoup tout beaucoup tout merci beaucoup bonjour mona oh tout bah si bah borné bonjour mona et tandis à monné et tandis ali ezali awa bonjour mona tout ce qui si awa souki si awa na parkant na biso balobi ngambona nanu babandi ko abonné té po baba na kokata dama pango mais panzo tout déjà bakati mapango bakati mapango batika bakati mapango 20/20 des aluna 2000 balobi bokoto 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 welela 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 yangoyo prince yango wana boso mona esika ngari wana ezali batali boso nde baza wana mais na liboso pe eta na bisika musu ezali babi bokoto mituko yango wana ezoleka mituko yango wezo ezoleka babi bokoto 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 bomona pe nenge to kotambula pembeni pembeni eto matana mutuka bomona pembeni pembeni ya prince bomona nde bandako etongami bandako etongami balobi boya tango yango yo tango ekomata boya bokoto bokoto bobengo na bezo osomba 1 hectare okata mapango benga biso limora dati yango wana balobi 20/20 batse na 2000 tala ba ndeko déjà parce que monsieur déjà abaida ko tsa déjà ba fondation ba nda kuna bango yango wana bozomona banda ku yango wana makadami yango wana mituko yango ne zoleka bozomona mituko yango ezoleka merci beaucoup na pesi lisusu lokola papa nanga d'alliance mbambu motema ya mama Elisa yeba mesana ko somba mabele yango yo papa papa Bazembala papa Bazembala ba mabele yango yeye mabele yango yeye bozomona etandeza munene esika na lobi basukisi po bakati wana po kotoko nanu babandi ko kota ba bornete yango basukisi awa esika deja bakati ekeiti kuna mushu zali pe na prince ezali ba bibokoto bokoto bokoto hein bokoto bokoto boyambangu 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 mabele ezali na prince kuna kota liboso esika ba mushu apesa mitu ya prince ezali batie na ba 3000 wa disikite hein boya na bosanite mon vieux Elvis Ngwilu na pesi opembote siko zali balobi ba venanga ba mesana ko somba ba biboya ko somba yango yo mabele yango yeye mabele yango bo tomona ba ndeko musu da ba tie deja ba L na bango yangwana bo tomona ndeko da ba suba place na ba tie da ba L boya ko koto ba venir ba 6 mètres ba venir ba 6 mètres merci beaucoup awa toujours tout ça précisément au outil qui n'étant au zoya route et que bien la route ya Bandundu ah tu as toujours na commune ya Maluku tu as toujours na commune ya Maluku bozomona tu as toujours na commune ya Maluku balobi bokoto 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 ah déjà batie ba sun tout oh déjà bakati oh et ça libre à venir bozomona ba bonne yango wana ba bonne o bakati ba parcelle yango wana bozomona merci to ke ne kar malembe to ke ne malembe tite bi mana prince bozomona to ke ne malembe malembe ba bini par ailleurs ba bi et sika ba ensemble ba zali ba offre zoya loko la mai ba bi merci beaucoup na ba prophète nyoso ba oyo ba sambe la kapona biso ba oyo nyoso ba prier ka pona dati télévision de pesibino merci beaucoup tika nzamba lola ale kanako pesa bino lisusu makasa ale kanako pesa bino susu makasa ba lobi malheureusement na tana matanga musale bengi fo na ya ko sala kaka mama doli asana mwa makabu mwa zaik azali ko landela bozomona tutu awa nyoso na komini ya maluku merci merci beaucoup précisément na mboka na biso kuching village kuching bozomona ba tuli ah ngambo deja ba tu ba sombi ba terrasse liboso balobi boya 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 mabele ezali otana bezo pe ya 1 hectare awa na direction o esika bakati mapango benga ezali ezali benga ezali bozomona bozomona deja to ke de male malembe a pe deja ba tudeba tebe ba borne na bango omoni mapango ezali yango ezali
Merci beaucoup to kendeka kamale malembe to tan sa malembe malembe to bi mati na makadam bozo mona awape batie déjà borne na bango bozo mona batagila borne merci to bi mamale malembe to bi ma ti makadam to mona kaka ndenge mosale zo salama merci beaucoup na bosanité mama Alice hein. Mama Alice na motema ya papa Edo na pesio mbote sikozali mama Alice merci beaucoup na bosanité mon vieux didé manager mokitenia papa chéri na bosanité Gibi Kuki motema ya Lisette Mafoni na bosanité papa d'alliance motema ya mama Elisa na Paris ba ye mama na ngai na pesio mbote sikozali na bosanité Dieu Koleka motema Elena Tanda na bosanité Christian Koleka l'œil du maître bomoni awa déjà papa d'aba ni kotonga aba ida kotonga déjà to bi makama le malé na ba kina na makadam yango bosomona makadam hein tozama na prince tozama na prince bosomona na ngambo kuna ba dewa sombi deba to tonga tozama na prince bosomona ba to bazo tonga tonga bosomona ba zela pemi ba ko bwa ka déjà bosomona l'air angoyo to belela bokoto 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 malemi malembi tozo kende bosomona makadam yango bomoni tozama na prince ba ba terrain za na prince bosomona tozama na prince bosomona batu bazo somba batu bazo somba bosomona merci beaucoup na bandeko o tout ba mesana kolanda biso ba fidèle tout to pesi bino merci na pesi susu babi et venez mes akara moko tobi le 20 décembre tozo kende goma to kele sa ba orphelin na ba mama veve ba lobi 1 dollar na yo 2 dollars na yo et ça la biso Yelo kwa motuya merci beaucoup na bosanité na bande ko tout oba kotina ko prier pour na biso merci de pesi bino longonia to pesi bino longonia na prince awa eza na 3000 à discuter ko bangate na dete te lobaka bo bangate yaka ko solola bo bangate boya le bima mama doli yaka liboso ya mbongo ma lobe chalaka boya na kati ko bomoni ba 20 ezali na 2000 Boya, boya, boya. Un hectare pèse à Liba Oteka. Bloc ou un hectare, Bazoteka. Merci beaucoup. Nzeleza Kitoko, Nzele Yango Pepele. Ti, na terrain na yo bandeko batumi yo deja kotoka. Abaida pe kotonga déjà. Merci beaucoup. Na bandeko o tout. Pamisana kolanda biso. Ba iba na Kongo la toti la balobi. Président Zazen Babi, le grand fondateur a Betisa. Ba concert a solo solo na couloir Zenith. Mouta pesa kombo ya couloir Zenith. Ya balobi. Président Zazen, balobi fondateur ya Kongo la toti la balobi. Fondé. Oumela na yo. Merci beaucoup. Na ya Roger Luma. Molobi la Fati Beton. Na bosanite Alain Pet. Na Hollande na bosanité maman Alice na motema ya papa Edo na bosanité mon papa d'alliance na mbamu na Paris Gibi Kuki motema ya Lisette Mafoni Christian Koleka Dieu Koleka balobi na pesi bino mbote sikozali merci beaucoup to kutani na émission ezali koya ngana bino bye bien merci beaucoup na bandeko o tout ba mesana kolanda biso o bazo continuer ko partager ba émission bo mona ki ko lobana so na linga ki na expliquer pour te comprendre ce qu'ani to zali ce qu'ani yote kama maka mutu to linga ka to pesa bino na détail merci beaucoup na ba bonne nyonso oyo ba comprendre ka biso na date télévision to pesa bino merci ti kanza malola a continuer ko pambola bino merci beaucoup na bosanité mon vieux Christian Koleka l'œil du maître ba l'œil du maître Christian Koleka balobi Dieu Koleka motema Elle n'attend na Paris, na bosanité Gibi Kuki motema ya Lisette, ma fouini maman na Chilo, na bosanité mon papa d'alliance, motema ya maman Elisa na Paris, ba maman moko bi maman social. Merci beaucoup, na pechi li susu. Merci, na maman na biso doli akambi balobi. Événement ezaka moko les orphelins là tu savais bien, na main toke de goma balobi 1 dollar na yo, 2 dollars na yo. Ndeti mon vieux Roger Luma, babi 1 dollar na ese komaki, merci beaucoup. Tonton Bazemba la 1 dollar na ese komaki, merci beaucoup. Na wa amu obozo le kanakola ki sa va. Papa Nyonso, Pasteur Mbo, na pesio déjà, ma pesio merci, pe 1 dollar na le komaki. Na ba bonne Nyonso, oba mesana kolanda, dati télévision. Na bo sanite, mama Lilia Kinkita, mama Severine na ville ya Perfil, mama Benalikito service secrétaire de toute génération, dans la manifestation na yo, mariage, fête, matanga, bengaye. Akoya ici quand il y a un peu si mes condoléances les sous na mauvais Nginamau na peu si mes condoléances ici quand il y a Paris kuna
Odey ko perdre maman na yo, odey ko perdre susu petit sœur na yo, odey perdre susu grand sœur na yo, Marie mes condoléances na yo, mon vieux nginama ou na pesi yo mes condoléances. Merci beaucoup na ba fidèle union so pe bande ko otu, ba mesana ko na dati télévision. Tika nzamba lola a continuer ko pambola bino a continuer ko batali susu bisonyo so tokutani mbalasima. Bye.